Oh, nous sommes pour Missa Karine, mon compte à nous aussi, ça m'a ah, ouf! HB Monde est petit. Missy, à Congo, faites attention à combat Karine, mon compte. Sans qu'on à Karine, mon compte, au faut en avoir l'année. HB Monde est petit. Les lots là qu'on est la TV, a fini Karine, mon compte, a critiqué Karine, a yini Karine, ce qui a silencié à Néoyo. HP Monde Info TV vous informez à chaud de Makambuna Bissou avec le poste Igo HP Bato Santé Poani. Allez, check! Merci très cher internaute, bienvenue sur votre chaîne. Voici là le nouveau chinois, le vôtre, hein? Donc auprès de Karine Mokonzi, la baronne, junior Dao éternel, Mobutu, Bobo Messana, Bobina Minso, Tanarata Lola, Tota Binora Nase. Merci beaucoup, très cher internaute. Navi qui va te belé, Fingaki, va te belé, Lobaki, sur l'autre mission, tout ça là qui n'a pas sterilité à Kanda. Il y avait eu des critiques vraiment, Lobaki trop. Lélo Nazu et Lissoussou, Tosolo Lanaye, Pasta. Nous avons une idée par rapport à la deuxième émission. Pasteur, qu'est-ce qu'il veut nous dire? Avant tout, nous remercier d'abord mon boss Hugo HB Papa Nanel Window. Nous remercier les abonnés à Bissou. Hein? Donc, les fidèles abonnés à Bissou, il y a HB Monde Info, pour s'abonner. Et puis, les Chinois, Boya Awa. Pour Maramouza Awa. Papa Nanel Window, merci à toi. Ogoshi Air Pendor de Bordeaux. Flavine Tombo, merci à toi. Lolo Kapamba, merci à toi. Qui encore? Moi, je suis belé. Oh, Nabosani, vraiment. Donc, Ser Nanganzela Lino, vraiment. Donc, Annie la Tigresse, Nzela Lino, Annie la Tigresse, Nzela Lino, vraiment. Donc, Ozoko Mate, Ozoko Mizoki, Mamingi, Mingi. Vraiment, merci à toi et tous les autres. Oh, Balina Rajineur Dao. Pasteur Lité Akanda, il est là devant vous. Pasteur, Mbote. Oui, Mbote, papa. Bonne santé. Oui, Tata Nabiswa Likola Zobate là. Pambate ce qui a batté la quitté. Beaucoup tani n'a qu'à zalate. Ok. Beaucoup tani on a l'obaka bouye. Et sa chose facile était. Pambate, mi bali a kitoko. Oba le kibisona kitoko. Bakoti mabele. Basia kitoko. Bakoti mabele. Exemple, on a pesa kango pambate. Parce que tozaba na nzambe. Le col à Tozaba sal dans Zambé par rapport à qualité au Tozanango, n'a le lingue batoubazo zoué la biso, toko ko zangate, ko pesa par exemple, ou eza biblique, ou eza palpable, ou ezo mona nana miso, le lingue nzamba zo meme la biso. Pena loba kabouye, ou eza très important, faut ko yeba ke ta ou to vendi awa na télévision, par responsable bazo landa biso, ba papa pe ba mama ba bana. Bazape bato ba vendi 100 000 pe na ba bande à l'école. Comment ba komona ke to zape quand même ba intellectuel bato to tangi pe ki la si. Et sengeli to salue bango. OK. Na pesi bino mbote kati na Yesu Kristo. Na pesi bino mbote kati na mokonzi na biso nkolo. Kasi na loba ka boy. Munena nzoto e batela kate. Soki ezala ki munena nzoto e batela ka. To benga kye na kombo ya yampanya. Pepe kale. Ngana kanisa ki munene ko batela ye. E batela ye te. Nilo azana sama bele. Na sepela kana composition moko ba yemina papi texte. Bomo ya moto. Eza loko la milinga likaya. Eko limu akana mo pepe. Ah! Na vandi na reflechir pe na kanisi na lobite. Oto meli lelo. Lobito komona ngoti. Merci beaucoup mona oyasika. Merci. Nabaki sakabui. Bazala ki mi balé a na mboka. Ezala ki opesi mbwa mbwa boyi. Tozanga ki kutu na makambo ko yebisa bango. Moko to benga ki na kombo ya fumu pa Kester. Mokonza Weston. Yazala ki soka lati baza Weston modela zo boudé. Okumisi nzambe. Pena sepela kana nzembu na yembi boyi. Bongisa mwasi na yo nzinziye. Ebele ya mbongo yo kozuaka. De fils Masevo aibi nzembu malamu. Jeune millionnaire. Tout demande appellation bien contrôlé na kati ya Londres.
Batu wana bazala ki somo awa na mboka. Toba neko zanga na konse ya kopesa bango. Kulutu na ye wemba bakisibu ena nzembo. Eh? Sapologi, sapologi, sapologi. Otala klipi wana. Natala mwe. Klipa sapologi. Ouais, ouais. Na kanisa ke kobate la bango. E bate li bango te. Lelo bazana sama beli. Ya yalande exemple, c'est très important na ba vie abate. Ok. Pour bien connu ce tout ça là na ça moi il le yenge ou ezana pas mais ouais ouais beauté ko sayote hein yango tv ko sayote yango nazole la yo otika biso na souci olobo tataba na mibale ataba na misato ataba na kate obota ikaka mwana moko le lozo dondo a makasi na bambongo na yo wana nani na kombo rythme sam ah so qui le noba jeune fille bazola ta ba robe zo ke ne ko tuta tina mabele ezaya Marie okay. Na kanisa ki mungongwe ko batela ye mungongwe batela ye te moi c'est moi ce qui to ko le la zo wa na mabele ah na suki se kende na kati ya famille adabombole ah qui to ko pesa très important na vie ya mutu hein. Oh. Malgré ça, ma belle, il y a pas ma maison très important. Oh ouais. Pour qu'il toque aux hommes, na kitoko, koko kochepe, kombo na mboka na oba tu bandimi yo. Na kote na kati ya famille adabombole, mi bali baza parmi babo, basi baza parmi babelle. Adabombole la sala ki nenge ni alobite. Toko ko le kolingate famille na biso, et le kadale neya, et le kadale pamba. Le quoi toi na mbongo, toi pe kitoko. Mutu akoko yako comparer na biso na kitoko na mboka azate. Babengi jibe mpia na papa chéri leader amofube. Jibe eko kita. Marge jibe ba yaki na famille na ye. Po meka mpe ko comparer kitoko na ye na ya bana da bombole. A comparer ba soraya na bana da bombole me ekoma ki kakate. Ada bombole koti na ndako. Tuzalaki deux personnes papa ponga makamuna lobaka banana botama. Tellement oculaire. Na buka lukutate nzambe zomona ngai nzambo na sambela kazomona nga Yesu Kristo na sambela kazomona nga tata na lola zomona nga totelemaki deux personnes ponga pe na yeki ko rendre la dabombo le visite okay. Totelemaki na jeune millionnaire des fils massive autour du monde appellation bien contrôlé pour yé pas za muninga ya dabombo le bango na bango bato ambongo bato ba vie likolo nga na za muta vie ya se pe bato ba kipaka nga ite tangu totelemi adabombo la koti na kati andako papa yo ko mwezala nganani junior dao mobutu junior dao mobutu tangu adabombo la koti papa na yo ka somo a dollar abimise la jibe ba carton bongo di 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 di, di. Jiba zui. Jiba bimine sengo. Na mela soi. Place na kompana ki jiba linganga. Te ata 100 dollars wa pamba. A pesa ngate. Mbongo na kata mutuka. Jiba ke. Tangu jiba komi na porta ndaku na ye. Atiki mbongo. Mbongo wa kena sidio. Ayembi boy. Kata na kata famia dabo mbole. Baponi mwasi moko ya kitoko ya pembe makasi koleka. Na kumbwa Janete bombole. Janete. Bombole. Mayele mansilinga na komizoba na lelaka yo uye na kanisa ki nzembo ane kobatela Janete Bombole mwasa pembe e batela yete lelo azawa na sama bele merci tata pambola biso merci beaucoup pasteur donc par rapport à émission tout ça qu'il d'autre fois il y en a deux questions batou bebe singana tout na yo pourquoi pasteur essuie ya munene boye Nanzoto. Et de deux, pourquoi l'été à Kanda? Merci beaucoup pour la question. Namo kili moutou na moutou, asana conception na ye oyazu la kamakamba. Ngayi, ba papier mouchoir ou amike batou basali la ka, na koukaka yango penzati. Ok. Pour nate ya kana ba wenze nate ya kana ba eglise nate ya kana ba balabala kanalité ya kanda kanalité ya kanda lokwa na za muto na tokaka mingi ne na prefere na ko kimisa bango par rapport à quoi et loko na zo loba oui ko silika eza biblique ya beaucoup de gens ba mona kande tinga na ebima ka mwanzambe te na ebima ka mwanzambe bien
na pousse na pembeni pour tout solo la bien. Jésus-Christ de Nazareth. Profitez yo comme Mathieu, papa. Okay. Évitez des blagues. Okay. Na linga ba blague qui te na makamwa nzambi. Faites attention. Soko zo ya pa na ngozo mona lokwa neto yeto sala ba théâtre ba comédie, iloko wana na linga ngoti. Yaka e pa na ngai considérenga lokola mosali na nzambe numéro 1 ya mboka Congo, pe makambo na zoloba. Ezala kate tozana yo awa na zoteya yo zo mona lokwa na zoteya bato bazana télévision nzoka yo za mobutu yo za premier muto za premier bénéficiaire ya mateya o po bato musu bazo kango na télévision mais yo zo yo kango na pembeni ozo négliger mateya po mobutu na kobeta yo hein te non négliger te pas ça fait attention va passer à mukuna to la na mateya na zo zo va passer à mukuna nde yango wana na salelaka oyo kana eza biblique. Quand on monaka c'est Jésus. Quand on monaka eza bonzambi. Jésus-Christ aye kokuta batu baso sakana ba blaquer na temple ya nzambe. Alobi na bango na premier tour ba yokete. Alobi na bango na deuxième tour ba yokete na troisième tour Jésus silikaki. Aye panzi batu na kati église. Asimdela ke. Tango amoni lisumu eleki makasi na mboko to bengi na kombo ya Sodome. Kande salaki ye atumba ki moto. Lisumwe leki na mokili kande salie aibisi nowe landa bien papa azala ki na gentil te ke ausa makam na gentil na esengote nowe tonga batu bwatu nowe tongi masua tangu nowe sisi ko tonga masua lobi koti saba oyanga na kati akoti si tangu akoti bango ya wenza mabo mimboka na ina na mai ezala ki na kande ezala ki na esengote na ninga ki na ya na mokilite. Nzamba benga kinga ili nazala atala kuna sena mui. Ok. Me aeko chanzenga mission. Pourquoi chanzenga mission? Po amona ki. Bato yatini na mokili. Po ba servir ye. Nandenge ya solo. Nandenge ya bonzambe. Ba eko detui ba komi ba commerçant. Bato na business. Doko la nani? Ah, papa baze bele. Pasea mokuna pe. Baze bele. Nagotanga koma mutete bazebe bazaibele papa nangai bazebele bazaba commerçant ndatalité lité akanda malgré otekela ba bill kiton ba cri malgré osala nyoso esengolo salame kuna lisusute zonga na makolo nangai apesinga biblia nelo lona zote ya sango malamu mabota nyoso ebika malamu pasta. Ma bota nyo soto ebika mais pour na ba jalou ba to nyo soto bazar ba jalou ba ninga ba to nyo soto ba lingara moninga ke libo soté oui ça va on est merci beaucoup na moni pe ba jalou ebélé hein na moni ba jalou ebélé pe mena mwana na ngai Karine Mokonzi. OK. C'était sur Yango pour Bajalou, Aza combattit ma casse. Combattit ma casse. Faima, Baninga, Bazo Finga, Ye, Aza combattit ma casse. Na Bajalou. Aza combattit ma casse. Aza combattit ma casse. Trouble moko et kotina minito na mboka. On a kopapole lango penza batu biebe soutou l'église. Na ko beta batolo lengon na papolo na nyatio. Na ko esio. Oko tat hôpital. Boniko et comme une nyango. Yaya Asala binonini. Mokonzi. Mokonzi. Mobutu la nama kabot bien. Hein? Nazola na pasta. Karine Mokonzi. Mwana nangayi. Autorité morale. Karine Mokonzi. Unité de mesure. Yaya. Nga papa na molimo yeyo. Soko zana nyongo na bango, yebisanga na futa. Atana zala kane loko tena kofuta. Atana zane loko tena kofuta. Mwana nanga Karine na yebele na banyongo te. Babie siksi leki makasi ya. Oui! Papa na lobate papa. Sukata nga parole na kati pasta na nakati yote mbula nga na yebaki Karine Mokonzi yo yebaki ye tina yebaki te ba mbula ebele na sali na ye na lakse ko ba video te to lakse na lakse ko ba photo te
Parce qu'on a eu un rapport, on a eu un rapport, non, pasteur. Tu as la geste, on a eu un salaire. Hein? Pour. Mais geste, on a eu un salaire. Et ça a été. C'est Dieu. Ok. Nous avons eu un taïbi singa. Ok. Ngai moko tata no ya molimo karini mokonzi nyoso ya mabe onga na sala yo ngamoko tata na yo nafuka mikarini limbisangai mokonzi limbisangai karini mokonzi ngai tata na yo ngamoko tata na yo ya molimo karini mokonzi nyoso ya mabe na loba po na yo nyoso ya mabe na sala nyoso ya mabe na bangunya na yo limbisangai. Ce qui peut m'obutu pas sala qui m'a bé, l'imbisaye. Ce qui peut m'obutu à sala qui m'a bé, l'imbisaye. Wananga tatanaye. Fukama. Fukama papa, c'est très important. Fukama, c'est très important. Karini mokonzi. Bisoye to e liboso na yo. To ye kolela. Talama ya misunengezo kitangana m'obutu. Limbisa biso. Mokonzi karin la baron. Autorité morale. Ngai papa no ya molimo. Na mosali ya nzambe. Na mosali ya nzamba munene na mboko Kongo. Mabote belezo bika na nzela na nga. Menzamba rekomande nga lobi fukama liboswa karini mokonzi. Amen. Karini nga na fukami. Amen. Karini osa ya nzambe. Amen. Karini mokonzi. Hmm. Na leli liboso na mama. Yoke la biso mawa. Amen. Toza basumu ki liboso na yo. Amen. Oto lobaki. Amen. Oto salaki. To yeba kite, to yeko mizongi sa, to yeko mikiti sa, liboswa karini mokonzi. Vanda papa. Merci beaucoup, pasteur. Oh, nyoso abundi sa karini mokonzi a noua aussi sangote. Oh. A oufa. Yoka no yebiso, eza rekomandasyon, eza nzambe. Ok. Naze ya nzambe. Ok. Ntika na silisa, te mobutu. Biloko msuko sa kwa babla kite papa. Te, pasteur. Soki tuwana presence nzambe, evite babla ki. C'est bon. Aux autorités morales. Okay. Évitez ma blague, unité de mesure. Okay. Faites attention. Aux autres, ma maman, bien, mais n'est-ce pas la moutée. Faites attention. Tous à la concentrer. Au monibus, on a ma théa, et baloukaka, et commis paix de délivrance. Et baloukaka, tu cotises à mon zindo à l'osambo. Bissot aux abons. Ndenge kaka tozo sala yo zomo na mission, mais nga na zomo na ngona za liboso ba tuna zote ya mabote bele. Yeso akumbama. Musicien ya Congo, faites attention à combo à Karini Mokonzi. Soko sakana Karini Mokonzi au kota mabelane oyo. Bartiste et comédien, faites attention. Faites attention. Karine ebe le côté na mboko. Amen. Aza fierté ya mboka o. Amen. Soki le loba so tanga ba combo ya basi na mboka o, numéro Karine za likolo. Amen. Mwana mwaso ayebi likamute na mutu. Yango na lobi ané oyo kaka lelo, mobutu kaka lelo. Lelo ya koleka na TV a fini Karine Mokonzi a critiqué Karine a yini Karine soki a silisi ané oyo lobanga papa molimo ya Karine Mokonzi te. Amen. Lobanga na sale la kanzame na nenga lukuta. Amen. Lobanga na mi komisa papa molimo ya Karine Mokonzi na makasi. Amen. Soki eza recommandation ya nzambe Karine ayebi nga lokola papa na ye ya molimo. Nzamba ebisi nga na yebi saba ngunya nyonso ya Karine Mokonzi. Bayini na ye nyonso. Soki bo kontinye. Ane oyo. Boko sili sangote. Amen. La baron. Autorité morale. Karine Mokonzi. Toleli liboso na yo. Maya miswe tangi. Tofuka mi. Oza ya nzambe. Tikana benga o lelo. Oza profetese. Tikana bakisa lelo. Oza profetese. Oya ko simba via Karine Mokonzi. Oya ko touche Karine Mokonzi. Oya ko loba na Karine Mokonzi. Oya ko telema. Ane oyo. Soki asilisi yango. Loba Karine te. Ane oyo. Soki asilisi yango. Loba ngaite. Tikede ya wenzambe. Apamula Karine. Amen. Apesa Karine mabala. Amen. Apesa Karine mabota. Amen. Atenimina ele isu musika. Amen. Bayini bakufa. Amen. Moto anzambe. Amen. Esiki sabayini. Amen. Bayinyoso. Bazo luka bakombate oya nga Karine Mokonzi. Bakota mabele. Amen. Bakufa lelo. Amen. Bamona 2021. Amen. Mutu nyoso ko kombate Karine Mokonzi. Amona 2021. Amen. Autorité morale. Amen. La baronne. Tata mona yo. Amen. Mobutunga na sili service. Merci beaucoup pasteur. Na moni prière remise à qui makasi pour Isaki toi qui na mingi pote ya mais
prière, puis on a une prière. Merci beaucoup vraiment. Na monde qui a vraiment recommandation Nzambe, mais mon lilobaso kapoto kabona passa. Na ba tutu balandi biso passa. Merci beaucoup. Lo lenga to bondeli pona Karine Mokonzi. Ce qui yopo kozala na bo sengela lo sambo. To bonde la paix pona yo. O koko benga biso na plus 243 89 78 37 29. Na lobi plus 243 89 78 37 29. Na lobaka boyi. Des fils Masevo. Si kanabele la. Jeune millionnaire. Ah papa, des fils Masevo. Tour du monde. Appellation bien contrôlée na kati à Londres. C'est-à-dire, azo contrôlé poche ya moto nyonso. Eza la poche à l'icolo. Eza la poche à C. So qui a coûté le côté à salini. A dindisi. Comme on a ye, jeune millionnaire, okay. Des fils Masevo. Fils Masevo. Tour du monde. Tour du monde. Appellation, appellation bien contrôlée na kati ya ya Londres. Londres. D'accord. Na bakisa kabouye. Na kati ya Paris, topé na France, soukouna. Plus de 30 ans, il y a un français. Okay. Plus de 30 ans, il y a un français. Plus de 30 ans. Moutouambangou est belé. Plus de 30 ans, Patrick de Panamaboyi, mon papa na Chaina Kuna na Paris. Tata Pambolayo, le beau copete. Moutouambangou est belé. Patrick de Panamaboyi, Arlette Izoua na Paris. Diedone Mouyakuna na Italie. Fanny Mbombo, mère double na Paris. Bachizi, mère double de Norvège. Tata Apambola Bissot. Merci beaucoup, très chère intendante. Merci à tous nos très chers abonnés. Merci à vous, nos fidèles internautes. Donc là, c'était pour vous, Pasteur Lité Akanaboyo, qui était recommandé par Dieu, qui était une fois Singabo Limbisi par rapport à ma B.O. Yassala Karine Mokonzi. Mais bateau, nous surtout. Oyo bas combattant Karine Mokonzi, oh batil mais la Karine Mokonzi 2020. Donc c'est à vous. Donc bon mon nanasia mabile bo kende pour nanase nambo kalifelo. Merci beaucoup très cher internaute. N'appelez moi mon limo et mati moi mingi. Donc bateau vraiment bas soutenir nga. Donc nabika vraiment donc n'habite quoi pour naza vraiment monter dans mon limo. Merci beaucoup très cher internaute. On se retrouve prochainement. HP Monde Info TV vous informez à chaud des makambo na biso avec le poste Igo HP. Bato sa te poani. Allez, check.